Ngaika na ebisa kibino ete bipai biso ezwami bino bande ko balandi ya émission tolo belamboka Congo la pesi bino vraiment mbote bisika biso ezwami bino tika ete kimia nzambe tata engela o mabota mabino na mituna wa bino na bambela wa bino ata kokosea penza mwa fefele ko sala na nzoto kasi alobi atele mapoete aloba soki alobi te peuple congolais bozeli koyoka malamu te boya ebele bo s'abonner massivement na Océan du Congo wana bongo ezeli chaîne na bino moko oye lobelaka bino bosolo pe sembo bandeko tozalika koloba makambo na otayi koyebisa bino bandeko bayokaka penza na mwa tango penza po ongangaka kasi lelo oyo mwana mboka Kabila assassin de la République démocratique du Congo ata ko bolingaka benge mwana mboka te kasa ko mwana mboka na bino po lelo azu équipe ya vita abimisi yango libanda na miso ya bato nyonso ete ya komi mokonzi ya vita kasi équipe ya biso totonga yango la pasi tala ba congolais na ebite na pesi motuna bosepeli lokola rwandais akitani na vita lokola mwanya Rwanda akitani na vita bande ko likambo na lingito sola lelo ezali likambo ya Kagame bande kolanga assassin de la République démocratique du Congo bande kolanga moto a viola aboma assassinat ba minéré kolobate este na biso na maboko ya bokipan kasi mona mboka nyati makolo awa apesi biso sonete apesi maloba maye alobi ete ye akobata malisusu te aye na moi makasi la République démocratique du Congo atala oba congolais boko sala l'impardonnable oyo bolobaka na lokote ya français Kagame en Kinshasa Yesu Kristo nzambe ya lola nini oyo ezoleka la République démocratique du Congo nini oyo ba congolais boza komona mayemanso ya mabe joli qui est dit na République démocratique du Congo tozali komona makambo oyo nano tomona te Anita Babe tozali komona makambo nano tomona te il faut que yo moto Anita Babe Gima pendo wa bolingo tozali komona makambo nano tomona te na République démocratique du Congo papa Enoke Ngila Enoke Ngila nanga tokomona ya lolenge bandeko enfin Kagame na République démocratique du Congo Moïse Katumbi de retour na Belgique bandeko boyoka lisu lisi kulu ya Moïse Katumbi boyoka lisu lisi kulu ya Moïse Katumbi bandeko langa na yeko boya te kasi na yende to sangisa mayele lolenge la zolo ka bandeko mususu koloba ete le 30 juin le premier ekozala boye bandeko langa botika nzembo wana Océan apetisi bila lobi botika nzembo wana balobi vengeance ezala kiloko elia makana malili boni bilo bozaka ko lobeke pe maloba mabilo mazali koyoka mate ezali pe kosala mate pour la nini et ali te po ba congolais bali batola boleba et ali te po ba congolais bali koyoka bilo te et ali te po bino bozali kokene na mbango na lombango balobi ikokelo kento slowly malembe pole njo mweli malembe boni bino ba stratégie ba bino bolingi bobele ko nganga kalo kwa wala jale boko ko lobeke pe la sima nango pi ataki mamosi fe biso to wali bato ko lobeke te bande ko banga bolongwa la style ko lobeke to piko la kabamonde ya kolobaka solo lokuta babango bomona na peuple kasi oyo ngai na yoto wali kokana tokoki kolobaka yango te tokoki kobimisaka yango te na ebisaki bilote la lobi mwana wana Kaname asali makam ali kokele kwa nyoka loko abelo fosse loko la kokoma te article 166 na ebisaka na bilo sali mosalati leloyo moto wana o kombo na yeko ba mwa kilo kombo na yeko melanga mwa pasi mwatana tanga ko ba bokipa kasi na tanga kombo na yo te mokolo ngai pela la kozonga epa ya nzambe tata na kele ko pema na ko yiko tanga ka kombo na yo te wali bolole wali nyama wali moto na tuna yo pe nyei nde fanda wali mayele te otanga kelasi te mayele mabomoto bali la kati na yo te
oali moto mabe, oali moloki, oali ndoki, oali nyonso ya mabe, oye komama na Biblia, ezongela yo na kombo ya mokeli ya lola pe mokili. Mabe wane lata yo, libota la yo, bana na yo, tina 4e génération, olaka mabe, o nyonso zena Biblia. Po ete yo o bébé si mitema ya baimboka Congo, o bébé si mitema ya ba Congolais, o komisi ba Congolais bato nyama, o komisi ba Congolais ba belole, o komisi ba Congolais lekolo ya bango moko, bato bazangi eloko ya kosala, o lelisi bango le minoko nyonso. Oya lileki ekolo wa biso. O lelisi tous les 450 ethnies na sous-ethnies. O lelisi bango bisika biso bango bazali ya kolelaka, ya kosambelaka nzambe, ya kobelelaka, koluka bonkoko wa biso, koluka makambutu, pokaka Congo wa bango ebika. Pe yo, nyama ya motoboye. O alila mayele te, bolema kati na motoboye. Tona yo pe nyeina ya liko tambola tala lolengo yo komisi batu lokola zoba kasi ngala zali koloba boye bamwanya Rwanda Kagame oko konza Congo yo nekolo wa yo okonzi Congo yo nekolo wa yo bapesi matabisi yekolo etonda nkita yekolo etonda bato na bwanya yekolo etondi minere bwe yo zwi yango ekomi toko na yo kasi na yebisi yo olakala nke mofako mbolo boni sisa fotu mole mpaka bomboko bampako ngoba iso lenge olakala nkema kaga mofako mbolo Kongo yo te matambe na ola moi oyo ndeko no monya Rwanda akotisa na mpokwa pe biso moko ba belole to kotisi yango la moi kasi na lobi bokano elenge tumbelenge olei boni sisa na mbimbo fule jala kinde tokotala kabiso la bino tokotala ngonga ebelemi oyo biso la bino tokotala boko mona makambo esalami na kalemi boko landa lisesa Congo boko landa Congo ezali nanu na proverbe kasi apocalypse ko yakala te révélation ya Congo eko yakala te nalobi révélation ya Congo eko yakala te na ba mama ya deuil tolobi na dei moto mojali na dei le femme au poste les femmes aux commandes na dei les femmes aux commandes. Les femmes se prennent en charge. Partie de valeur de article 14. Strict parité. Femmes et hommes. Ndeba yei de yi. Enoki ngila. Nzakomba fulange itungia. Beleki obetiki Enoki ngila. Losako bokulaka. Kasi na lingina loba matondo mingi po ete ngana lobaka moto asali bolamu. Soki to finga ki eto lobela ki epa yoki abongoli motema na ye esengeli ngana loba ye. Kabuya l'homme puissant. Nzamba pambola on ne change pas l'équipe qui gagne. Atako bato ba kolobela biso bilobela o ba yebite. Mais lelote du fete ndelete. Nako explique bino yango malembe pe na détail. Nako lamba yango te mbomba lela ko bote masanduku. Nazwi mbomba wana. Eko pesa nga lilako. Pe koti la kata sanduku kasi nako bimisa mokolo mozali. Ino. C'est NT Live, il passe au CA de la presse. Maman Massola Fourniez. Maman Massola Fournier plutôt. Fournier. Que Dieu vous bénisse. Merci la bande ko nyonso pe bipa ibiso bilo kozali la Belgique, la France, les États-Unis d'Amérique, la Canada, na Kenya, na Finlande, papi bisika biso bana Congo bali na mikili ya mendele pe ba mendo. Merci na bino po ete bo pesi ba boko l'océan de la presse. Merci na bino pambate bolobi tout loba kasi to loba bosolo. Monoko mabiso moya ko bimisa mayema lo kutate.
tobimisa maloba mapetwa mai mabiso ekita mpona kopetola mingala nyonso minene kasi tozala bapanzi sango ya lokuta te mpe akowelaka misolo te po ete misolo tokuta yango mpe tokotika yango kasi epai ya nzambe tata na esambiselo okosamba lolenge nini okotelema na lokuta okotelema moto na bokosi te oyo koloba solo po ete solo ezali kosikola botala likambo moye Rita Mawete l'enfant propre botala likambo moye mama Fariana mokonza makabelo na fondation Believe botala likambo moye papa Fosca Dikese molongani ya mama Solange botala likambo moye papa Soleil te yo na mwasi na yo botala likambo moye Isako Nkoi ingeta bokulaka olaka la kemo fakombolo bokila lokonde fam pekato Isako Nkoi kilame plus 49 na papa Emanzinga ngamo losako bokulaka soko usela losako bandeko botalaka ngobila eyali mawa mpona bino bagouverneur assassin botalaka mpe oyo ya biso kuna na mbandaka mawa kasi losako lao te po ete bajournaliste bakoki kozala banyama na bino te ye wana bakumbi ye aye kosamba ye wana bafundi ye aye lokondo alobi te bayoko afingi nga alobi mpe nga na mboka na nga nakoki kondima makambo bole boye te tatoma abi te bajournaliste oyo bakufi baza mpe bato ndeko na ngai tozala bomoko tosimba na liboke mpo totonga ekolo ya biso Congo yango moi na dei devise ya dei ezali amour du prochain et amour de patrie nga lokola nalingaka baprochain na nga tala naza na fefele pasi mongongo me na tie bakisi lelo kabuya lo mpisa somba oyo tosala mélange boye kaka mpo mongongo efungwama na nganga nayebisa yo bisika biso yo ozali ke ekolo wa yo nde yali na boumbu eyali yo ndo ali kati na boumbu ata kokoloba makambo etalinga tokoloba na sali beka etali yo po ekolo wa yo nde kangami na boumbu ya bamwanyana wanda mpe kagama ya lobi na kiti kasi biso mpe tokende Rwanda te tokota tokita toyoka soki ekolobani ya pardon ya nini oyo okoluka basenga yo to yosenga moto akosala makambo ya nko yo lobi osenge pardon ya nini yeloko nini neloko wa ye nini po mboka ya yo mabele ya yo mboka yali ya ngai mabele yali ya ngai na kabu ya longue puissant botoke kosenga monguna pardon ya nini mpe toke kobondelaka ya nini na baseke oyo toshangeaki misato bato bamonaki bakoseka biso bamoni biso babelole biloko ya bino boyaka lango ala baseke ya bino otaka poto to bazai na bino to bani bosenzi moko ekeko wana mpe eloko na kati wote tui nyonso mona bato bayele bembe oyo bato baboya oyo bato banyokwi oyo bato bakufa oyo bato bazika oyo bato basali boni mpe mai ya miso litanga tso atako mpe tozanga mawamu mpo eloko yalaki te mpe totsolami mpe tosekami bandeko bilo bokoloba kabila ya kabila ali mayele nayebisaka biloko kabila ali mayele kabila wana ali mayele article 166 ekosala mosala te Félix kimamosi 20 nataki kombolo po ani bolole au nom de Jésus nabaki natanga kombolo te ena monoko nanga boye satana mosika na ngai ndoki natanga kombolo te na bisika na yo nakata lole moto boni natangi ndani ta babe ifoku yo moto ekiso tolela bafoku Anita Babin. Merci la jolie qui est dit. Merci la maman Béatrice. Merci la bino nyos. Na lobi omonindo ki belela e lumbe bisika chauve-souris ali bo bamba e babanga na Belgique bo betaye bo kataye ko kata bo ya raté koto na ndeko na ekanamba bomaye akimi sikwa yekula. Réunion na bango siki babeli ko sala batala muka. Martin Fayulu akini na réunion na te. Akota te bisika chauve-souris ali Martin Fayulu ko kota te. Martin Fayulu ko kota na réunion na chauve-souris te. Les 30 biso to ko sala ni. Les 30 total sa population congolaise, le peuple congolais, que ba maman ba telemi, que ba maman ba lobi to boyi nyoso esalami na République démocratique du Congo. Kasi yo na ngai to za la diplomatie. Il passe na ngai to za la diplomatie. Ngai na yo ino ya CNT live to za la diplomatie. Bato nyoso bolingi ko yeba dewi. O botuna ki mituna.
olobi maman océan toyebaki yo mobundeli wana ndeko langa Julie Kiyedi alobi toyebaki yo mobundeli ozaki bopanzisa ngo boni boni okomi président ya parti politique boni boni okoti la parti politique ayaki wanzambe molongo na sevi mwamba bato bayeke bazali kotuna biloko wana bato ebele mpe bazali kotuna yango lycée bazaiba oyo anga ndeko Pape Djed mon directeur la reine Queen Olga Lompinga na mokiteno Florence Batondo Milo baporamento Angola no bisika so bozali ndeko langa na yebisa ke la lobi soki ozali na parti politique te tokusala course à pouvoir te na kotika la mopanzisa na article 24 pe bakobomanga Rossi akufati Chebea akendade enquête ya liwa droit de l'homme esala kate mobeko mona Congo esala kate mobeko bato bakobanga ka parti politique siko koti la kata parti politique ko sala lite wana na kata parti politique oko kele ko longola bango na ba norme o esengeli peto koti la kata mibeko kasi la kozala ka mopanzisa o tozali 4e pouvoir première puissance dans monde na Congo ba yebi ngote bako boma kabisa pa lokwa banyama o droit de l'homme ba yebi ngote parce que droit de l'homme ezala ki la vulgaire nango plutôt mbele Chebia lelo bakali basasela bango ce qui droit de l'homme ba na ko sala ba sasa aussi mais ba ko tambola te droit de l'homme réalité ba je laisse bako kufa bako boma bango bako kanga bango na baboloko respect réalité yango to lobi boye na bino bato bolinga ko de la presse o bolinga ka solo ko linga de la presse ya li solo e balo e boya mbindo soki na koti na timoli na bengani matiti nyoso masanité lokola toko bengana ba Hippolyte toko bengana bazoe toko bengana bato babango ebele banzala nzoko ba mende ba okimi ko toko bengana ba bande ko bazil bato ba ka kokosa Congo to sito e bango toko bengana ba chauve-souris toko bengana bango tout bisika nyoso bazali kasi tokende slowly pole njomoyo malembe mbwa oyo ekangaka limbwa oyo amesala kokanga azanga ke lembo na nzoto te yo limbwa mobele wa okozanga lembo na nzoto te kasi limbwa oyo atelemaka pa alobaka te soki bakoti po akoti yo zwi bampote mpe akei biso toli balimbwa ya ndenge wana moto alali pongi azali te kasi mabela biso ya nini tango yo koluka obunda okonganga monguna yoki makelele asimbi eloko abambi yo otikali kimia biso tolobi tonganga te tosutukisa bango kasi bandeko ya vekle makambo nazoloba bino boyebi yango mwana Rwanda koyi kozala moto te yango yo botabaka président Lumumba mwana tata lao yango yo bisiko uta toyebi makambo ba chauffeur ba defa ba makambo keliki yo botabaka président po yo yaka biloko loso ka président tala ba mapinga mabiso pe ali mawa kasi na lobi bana vekle bolongba tokele na mbanda ka sport équipe abino yango na mbanda ka sport et eli biloko kota kula bande ko vekle botikela ba moni ya Rwanda tala ba ngeba okipe biso biloko loso na équipe lisu bango po ebike vekle benda batu bayiki ale bolongba bokele na mbanda ka sport tokoyi konzima ina motote merci la bilonios na lobi makambo mazali kasi na lombango te toko sala, toko bunda, petite sœur propre, Fournier, toko bunda, master langai, toko bunda Julie Kiyedi, mais kasi na maleme, yango na pesi bino, botanga 2 UI, boche D à chiffre, boche point, boche org, wana ezali site na biso, mutu nyoso atanga D, soki bokoti bobeta botanga, boko mona makambuni ezali kuna, boko mona ba projet boko mona ndeka na yebisa kabelo la bi idéologie ezali ensemble ya ba concept. Cela veut dire tango za ba concept ndengo ba bengaka idéologie, définition ya idéologie. Idéologie elle était pangala tona pondu il était ensemble ya ba concept de définition ya idéologie. C'est ko kota la dei ndoko yeba. Yango na lobi matondo mingi na bino nyoso bo sengi mamo se yaloba. Na lobi te, na lobi lube la Belgique bo banga ye babanga bo beta ye, bo boma ye. Toyoka ye kokufa wa échappé kuna. Tolingi batu mabele susute. Mais na réunion na bango tolobi boy fayulo kokota te so bishop surazali. Tolobi bino na biso to kabwani ya libela na libela tina ngelo peto ko lokuta na panza mbetata. To kabwani ya libela pena munde ola katikati yo bisika biso tozali yo yate. Bisika yo zali biso to kokoma poto boma yo. Mais yo pembele biso kokoma te poso ko bosani. Onkela ki olofila. Okomona makamni biso to kosala. Matondo mingi na bino nyonso kasi bolole azwi nyama na ye bopesa yete bolole akangi nyama na ye bopesa yete
Fayulu aomanyame kande oye holo kaka lo kaka aomanyame kande oye holo kaka Enoke aomanyame kande oye holo kaka lo Hosea aomanyame kande oye holo kaka bolole aomanyame kande lo kaka. Merci Nakabouya l'homme puissant, l'imbattable, l'incontournable. Merci Napab Dieu directeur recherche stratégique. Merci Nabino Nyoso. Ma tondo mingi Nabino Nyoso Bolingo, conscient de la presse congolaise, n'a aimé surtout le Belamboka Congo, Boki Nomba ou l'océan du Congo. Merci, merci Nassama Mokondi pareil d'émission. Merci, merci la famille Lompinga. Merci Nadei. Merci Nabino Nyoso. Ah! Teddy, il y a TNT. Cœur sincère, il y a océan de la presse. Et non Kengi. Ah! Nani nde kolo océan de la presse. Nani nde kolo océan de la presse. Wabino Wabolingo.